Bato koleka 160 bakufi na bitumba kati na bayaka mpe bateke na Kwamouth, kolanda molobeli ya mbulamatari ya ekolo Congo democratique. Nkoto na nkoto na bato basusu bakimi. Bayi bokengi bazali koluka kosukisa matata maye. President Felix Tshisekedi atie Fabrice Lusinde na ebonga ya directeur general ya Societe nationale ya lotiliki to SNEL. David Tshilumba nde apesami ebonga na Conseil ya Regie des eaux, mosala mokabolaka mayi na petwa. Na ekolo Lesotho, Sam Matekane, millionnaire ya mibu 64 oyo awuti kolonga na kokamwa maponami ya baponi mibeko, alaki kosala mbulamatari ya bosangisami. Lingomba lya ye, RFP, esalemaki kaka sanza motoba yambo ya maponami na mposo moleki, lizwi libonga 66 na kati ya 120. Ekolo Ukraine efundi ekolo Russie na kobeta ba missiles na bibongiseli ya lotiliki biye bibebisami makasi mpe mboka mingi ezangi lotiliki. Na ngambo na yango, Turquie esengi Russie mpe Ukraine kotika nanu bitumba yambo na bokutani ya nsuka ya mposo mokoya.